Lelo te ko solo la mama lor mbongo bandeko. Mosa na nzambe a indisi. Chantre na bisa solo li kitoko. Alobi pembe a solo li verite. Eza maramba plaisir, maramba sentiment. Alobi ango na réseaux sociaux. A bombite, alobi verite. Ke ya lingara na ye li boso, a lingara na simate. Mosa na nzambe. Kaka biso so do lobi boye, biso ba, batamasumu. Biso so ndengeni wa okalife, biso so ndengeni. Lelo e mosa na nzambe alobi ango. Alingara teba tuta ina sima. Alingara liboso. Na kutila bino, mwa isre ya odi yango boyoka makamu. Mama lo mbonga lobi. Eza makamba plaisir, makamba sentiment. Mama lo mbonga bombite, alobi verite. Ngana lingara langa liboso. Na sima, pasi. Otala ka mingi mingi na sima te. Liboso, liboso nde makamu. Eh, mama lo mbongo. Bravo, asololi pembe. Asololi pembe mosa ina nzambe. Alobi verite ya lingana ye liboso na simesa la ka pasi mingi ye liboso kaka na mobile na ye Christian attendi verite to cha mo esrango esa la biso mo bien biso nyoso Somo, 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 somo.